Shalom, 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 les enfants de Dieu, shalom. Ngonga ekoki, Zamba pambola bino, Yesu Masiya mona bino, bakombata na nkolo. Toza ozwa repote, tozokota liboso ya Nzambe. Yesu amona bino, apambola mabota, apambola ba famille. Nzambe aza malamu, ngonga na biso ekoki. Lokola elaka, toyebisanaki na Nzambe, tozobanda 3 jours lelo, tozomata na ngomba ya Nzambe. Tozomata na trône de la grâce. Tozomata na trône ya justice. Parce que justice ezali base ya trône ya Nzambe na biso. Tozokene na trône ya justice. Kosenga justice ya Nzambe na kati ya bavi na biso, na kati ya ba famille, na kati ya bana, na kati na nyonso oyo biso tokosenga pendant 3 jours awa justice ya Nzambe. Esala na kati ya vi na yo. Bien-aimé mokili toya eza na makambo ebele na kati na yango. Tango tozopusana na présence ya Nzambe, loboko na Nzambe eza komonisama. Tout à l'heure touti na prière oyo pasteur Pangi akambi biso. Zoka tango tozali kobondela batu na niveau ya Kinshasa bazali kobenga bazozwa ngai te. Baobenga na telefone, famille moko bazali kobenga vraiment balanda kabiso na ba prière. Bazali kobenga bazali kozwa te tango tokati prière. Naye kozwa mama alobi papa vraiment naza na situation moko nalandaka bino na ba prière bobondelaka. Nalingi Nzambe asala justice mpona mwana na ngai. Mwana na ngai asalaki voyage ya bandundu na voyage asalaki babwakeli mwana na ngai mbasu lokolo eza kovimba. Alors papa nalingi Nzambe asala justice. Mwana na ngai asali loko moko ya mabe te na tuniye. Donc vraiment asali loko moko ya mabe te. Aouta ko fêter anniversaire na ye alors baye kobwakela ye mbasu. Nana lobi mama est-ce que mwana azali wana to solo na ye alobi ya azali wana. Atuni mwana nalobi na ye mwana est-ce que kuna esika yo zalaki est-ce que otambolaki na kobanga Nzambe otambolaki bien ozalaki juste na bato nyonso abi papa na sali mabete papa pasteur nazalaki nakeka voyage ndenge bakendaka mais na se retrouver awa ndenge nazali awa babwakelinga mbasu a partir ya kuna ngai bon ozana huile d'olive wana bien mama na yalobi nazana yango nabi simba yango na maboko pakola simba na lokolo esika babwakeli yo nga nazobondela sikoyo pa touti na prière sikoyo abandi kobondela mpona mwana wana nayebisi mama na ye pendant 3 jours atokotike mpe na maboko na Nzambe justice ya Nzambe esala oyo abwakeli ye ekozongela ye moko retour spirituel au nom puissant de Jésus. Nous servons le Dieu de la victoire, bien-aimé. Tokoti na 3 jours ya prière na biso, Nzambe akoyoka biso na 3 jours tomati na montagne ya Nzambe. Bien-aimé, justice ya Nzambe il faut sala. Il faut sala na kati ya vie na yo, il faut sala na kati ya famille, il faut sala na kati ya libota na yo, il faut sala na séjour na yo na kati ya mboka oyo, na destinée na yo, justice ya Nzambe esala. Pourquoi tozwi thème oyo ya justice la justice de Dieu. To puiser thème oyo bien-aimé dans le Seigneur na livre ya Luc chapitre na yango 18 kobanda na verset 7. Naza ko expliquer yo po comprendre biti ya prière na biso o tokoti pe o tozolo balikolo na justice ya Nzambe. Yesu Kristo akeneki ko partager pa ya ba disciple na ye la récompense de la persévérance. Cela veut dire, tango muta zali ko persévérer, persévérance nyonso ezalaka na lifuti na yango. Bandeko, esika bana bazali nazo senga, please bocha na mythe. Bocha na mythe, tozaka ka biso moko te, bazali kolanda biso vraiment na bato ebele. Donc na sengi na bandeko yo, bazali telefone eza ya kofungwama, please bacha yango na mythe ekozala malamu. Ekotikala kaka telefone ya ngai mutu nazoteya nde ekozala bon. Soki tokomi na temps ya kobondela comme ça okoko fongola telefone na yo eza prometteur. Nzambe azwa lokumu. Pona bandeko na biso toza na bango ensemble na niveau ya Facebook. Bien-aimé, Christ akene kopesa parabole oyo pona nini pona ko talisa epai ya ba disciple que persévérance ko persévérer na kati ya likambo oyo ezali malamu ezalaka na lifuti na kati na yango. Jésus a kotalisa lobete la récompense de la persévérance. Donc a kotalisa bango lobi
Il faut toujours prier, ne pas se relâcher. Il faut tango nyonso ko bondela, ndenge tolobaka prier sans cesse. Ko bondela na kotika te. Ko bondela na tongo oyebi te nini ekosalamela yo na tongo. Ko bondela na pokwa oyebi te nini ekosalama na pokwa. Ko bondela na pokwa oyebi te nini ekosalama na butu. Okoyebe sika lipamboli ekoya te. Mais il faut toujours persévérance. Il ne faut pas qu'on se relâche. Il ne faut pas qu'on lemba. Le jour où il y a été, il y a au bon de la terre, il y a peu manan. Le jour où il y a Zamba ayakana lipamboli. Le jour où il y a que non te, il y a lembi, il y a peu manan. Le jour où il y a que raté lipamboli. Pour ndenge Zamba na biso opéraka bien aimé, ezala kola ndenge mwana azalaka formé na ventre ya mama. Yo koyeba te ndenge manzaka ezozala formé. Okoyeba te ndenge miso ezokota na kati ya miso ezozala formé. Oza koyeba te ndenge makolo ezozala formé, ndenge bakolone ezozala formé. Yo koyeba te ndenge suki ezobotama na motu. Okoyeba te oyo ezali les œuvres de Dieu. Yango wana David alobi yo moto formanga na ventre ya mama na ngai. Donc tango Nzambe azali kopere na kati ya vie na biso, na kati ya ba prière bien aimé, yo ko s'attendre te okoyeba te le jour nini Nzambe ako visiter yo, le jour nini kola koya na kati ya secours ya vie na yo, le jour yo zo mona tina te lokola tina te za lokola tina te nde mokolo wana eza tina pa na Nzambe ezaka bon. Alors il faut ozala vraiment attentif, il faut ozala tango nyonso ready. Yango wana même pona enlèvement pona koya na Yesu, Bible ezotalisa biso personne ayebi le jour. Mais la parole de Dieu est celle qui enseigne biso que vous allez toujours prêt. Veillez. Donc, vous allez toujours prêt car votre Seigneur a koya lokola voleur, lokola moyibi. Bien-aimé dans le Seigneur, et loko babengi prière est très très important na vie na biso. Il faut koyeba yango. Thème na biso est la justice de Dieu. Justice ya Nzambe, il fait ça na kati ya vie na yo. Il fait ça na kati ya libota na yo, ba oyo ba telemela yo, bakanga avenir na yo, bakanga destiné na yo. Okoyebisa pa ya Nzambe, justice na ye esala. Justice ya Nzambe esala na kati ya vie na yo. Ba oyo bazo combattre yo sans cause, bazo bundisa yo sans cause. Bien-aimé, justice ya Nzambe esala. Yesu apesi parabole oyo. Alobi azalaki na ville moko mama oyo azalaki veuve. Mama oyo azalaki mokufeli mobali akufa atika ye na bana. Moto moko azalaki na problème na mama oyo. Alors na kati ya ville wana azalaki na juge oyo azalaki kobanga Nzambe te, Bible lobi azalaki juge moko très dur. Mama oyo akepa ya juge oyo po apesa ye solution na likambo oyo ezali kotungisa motema na ye. Juge wana alobi na mama na kokata likambo na yo. Mais azali ko répondre mama wana te, azali ko ne balobaka na bato na biso na mboka ya Congo, azali ko binisa ye, azali ko binisa ye, donc ko pese ba rendez-vous ezana tina te. Mama wana akoya na tongo na midi na pokwa, mais situation na ye ezozala résolite. Alors azalaki na problème na parti adverse na ye. Il faut juge wana kata. Mama wana lembaki te, azalaki de loko babengi la persévérance. Bien-aimé, persévérance est très important pour na biso bana na Nzambe. Il faut que l'on la paresse na kati ya vie na yo. Soko lingo kende liboso. Soko lingi Nzambe asala na yo. Soko lingi ozala moto monene lobby. Olingi lobby na yo ezala beta, ezala kitoko koleka présent na yo. Bien-aimé, il faut persévérer. Persévérer na makambo ya malamu. Persévérer na vie ya prière. Persévérer na crainte ya Nzambe. Persévérer na kati ya kobanga nkolo. Bible lobi cette femme alembaki te pe azali koya koitsenga epa ya juge wa kata likambo na ye. Makomi lobi na biso juge oyo ami lobi na kati na motema na ye. Alobi veuve oyo mwasi azali ko importuner ngai, azali ko tungisa ngai. Tika na sala justice po na ye, tika na rendre justice. Na sala ye justice po ayaka te chaque fois ko embêter ngai. Kotungisa ngai. Omoni ke yaze komana lokola embêtement. Persévérance ya mama oyo, détermination ya mama oyo.
Yemoko amilobi na motema na ye juge wana unique. Juge wana méchant. Alobi mama oyo fona katalika mona ye po ayaka te chaque fois ko tungi sangai. Alors le Seigneur ajouta awa tozana na chapitre na Luc chapitre 18 tozui parti moko na verset 6 pour likamona biso ezali na 7. Le Seigneur ajouta, attendez ce que dit le juge unique. Et Dieu ne fera-t-il pas justice à ces élus qui crient à lui jour et nuit? Tardera-t-il à leur égard? Yesu siko ya ko répondre à l'obi. Yoka oyo juge méchant azali koloba au fond ya motema na ye. Yoka comment juge oyo azali koyoba na kati ya motema na ye alobi lokola mama oyo azali kotungisa ngai tika ngai na kata kaka likambo na ye po ayaka kotungisa ngai lisusu te. Et puis Yesu abakisi alobi yoka oyo juge méchant alobi mais soki tozongi epai ya Nzambe est-ce que Nzambe akoki kosala justice te na ba eli na ye baponami bana na ye oyo balelaka epai na ye butu na moi? Est-ce que Nzambe ya lola l'Éternel des armées oyo asala lola pe mokili oyo atinda yo mokonzi ya milimo oyo destiné na yo ezala maboko na ye balobi Nzambe est-ce que akosala justice te na bana na ye na ba eli na ye oyo babelelaka ye butu na moi? Akosala justice mpo na bango te na makambo bango bazokutana na yango na ba situation bango bazoleka na yango baza na kati ya mokili oyo Christ tanga azobondola mpo na badisciple abi papa nalobi te olongola bango na kati na mokili baza na kati na mokili me baza ba mokili te me nasengi yo Nzambe oprotéger bango na oyo mabe. Ça c'est la prière ya Jésus, prière ça c'est ya Christ na Jean 17. Alobi Seigneur tango wana niyaka tika mokili po matakende alobi Seigneur oyo nyonso pesaki ngai na bungisi moko te obele fils ya perdition nazali kobondela ka pona bango te mais nazali kobondela pona bato nyonso oyo bakondima ngai na nzela ya maloba na bango. Alors baza na kati ya mokili e baza ba mokili te nasengi te yo olongola bango na kati na mokili mais o protéger bango na kombo na yo o protéger bango na mabe. Bandeko, nous sommes dans ce monde tozali digne ya ko recevoir protection ya Nzambe parce que vi na biso to pesa epai ya nkolo vi na biso to kaba epai ya Masia. Alors tozali digne ya kosenga justice ya Nzambe devant ba situation difficile oyo ba temps difficile oyo yo nanga tozoleka nango dans ce monde na kati na mokili makambo ezali koya liboso na biso yo nanga toyebi yango te mais oyo eleki na mars avril mai juin et l'autre tozana juillet tozana fin à juillet bien aimé yo nanga tomoni yango mingi batiki biso bakei mais balobi na biso liboso na biso ezala makambo ezali. Des semaines passées le Seigneur m'a montré quelque chose likambo moko songolo namonaki bazombi bakiti na kati na mokili awa na Angleterre bakiti bazali koya kolanda bato pe kosise bango makila vraiment ezalaki terrible somme. Pendant que nazo regarder na kati ya vision wana na ye komona na se retrouver tozalaki na bato alors na bisaki bango tofuka mato banda kobondela pendant que tofuka mi tobondeli tozobondela bango bazali koya bazoya lentement et sûrement bato nyonso bazokutana na nzela na bango bazodévorer bango. Alors to vandaki toujours ko prier ko bondela alors groupe wana ba deviaki bayaki sous na direction na biso te bakendaki na direction mosusu moto na Nzambe tanga kambi biso na prière alobi ye Nzambe atalisaki ye na kati ya parc makila ya kosakana te donc sans partout eza le même message oyo yo na ngai bien aimé oyo ezali boso na biso ndenge bango moko bazali koloba ezali pire que oyo uti koleka faso yango ekoyela yo na ngai toyebi te biso tokosenga justice ya Nzambe. Justice ya Nzambe likolo ya libota na yo, justice ya Nzambe likolo ya moto ya tinda yo na se ya moi, justice ya Nzambe likolo ya ba loi établie na kati ya ba famille, justice ya Nzambe likolo na esprit ya réclamation o bazo réclamer yo chaque fois baza ko réclamer yo olala kate na butu ozolala na butu ozo sentir ozoyoka voya bato bazali ko réclamer yo voya bato yo yebi tamsu na famille ya papa ya mama tamsu na ma camarade olala kana butu te ozoka baza ko benga yo bazo benga yo na kombo na yo esprit ya réclamation
bien aimé okosenga justice ya nzambe. Justice ya nzambe ekita na kati ya libota na kati ya vie na yo. Pendant 3 jours oyo, bien aimé ekozala lipamboli pona tina na yo. Nzambe ayebi pourquoi atie biso to banda prière oyo na fin ya juillet poto kota na août. Prière na biso ekosila le 2 août dimanche à partir ya prière ya 17h à 18h. Juste après un message ya 15h na 17h tozong tokoti na kati ya prière na biso poto clôturer yango na 18h. Alors tozali lelo ezali jeudi tobandi prière na biso lelo de 22h à 23h. Lobby à partir il y a 3h30 pasteur Carlito a causé un message lobby en direct de 3h30 à 4h15 à Kokata. Pour la bande de Kobazana Zoom, ba okota un peu en retard parce que fono yo bakota kanango na Zoom yangonde hier ko intervenir na yango. Alors ce qui possibilité kozala okolanda à partir ya Facebook simana yango tango toko koti sabino à partir ya Zoom to tango okata hier ko rejoindre biso na Facebook. Alors pour na koti sabino bien aimé to ça béni vraiment na kati ya weekend hour na kati ya ba prière oyo. Alors différents des hommes de Dieu ba ko intervenir même na kati na biso pe basali na Nzambe tozali na pasteur na biso Max Lukau, pasteur Pangi, amana biso Sylvie Kinkela, apôtre Robert Yakambi et puis ancien Poupous Yepé a ko intervenir. Vraiment nous sommes vraiment bénis. Alors à partir il y a 12h toza sous la prière de 12h à 13h. De 17h à 18h, et ainsi de suite, tout que négocie ça. Les loto bandi, prière nabiso, nous avons personne dans Nzambe, merci. Nous avons commis sans colo et sika yo zali, banda ko ton dans Nzambe, banda ko glorifier un colo. Nous avons Nzambe accompagner yo, nakati ya ba prière otokoti. Nzambe a révélé yo des choses cachées. Nzambe a révélé yo makambo yo, et bombama nakati ya vina yo, oye bakate, osenga justice ya Nzambe za likolo ya likambo wana. Ezana bato moko ba réclamaka mobali na yo. Ba réclamaka mobali na yo, ba réclamaka ye. Okosenga justice ya Nzambe. Ezana bato moko bazali ko réclamer mwasi na yo. Okosenga justice ya Nzambe. Ba bien na yo, nyonso justice ya Nzambe ki tape sala. Po Nzambe azali fidèle na kati ya justice na ye azali fidèle. Ba rezo réclamer bana na yo. Bazo ya chaque fois na kati ya vie na yo bazako ya ko réclamer. Bien aimé okosenga justice ya Nzambe. Et tellement et puis Nzambe asokipe na bango. Yango na sika yo zali fongola micro na yo, longola yango na mit, kota na kati ya ko bondela. Bao bazali na bana esika bazo bondela, batiki yango na mit. E bao bazana bana te, ba fongola micro na bino. Biso nyonso to bandi ko pesa Nzambe merci. To bandi ko kumisa nkolo na moment lokola oyo, banda ko tona Nzambe pe kotika nyonso. Pendant 3 jours, tokoti na maboko na Nzambe, tozana ebandeli na début ya prière na biso, banda koto na Nzambe. Alléluia. Papa na biso na likolo Nzambe ya bomo. Toye liboso na yo Père éternel. Ilonga na biso ndezali yo Masia. Osalaki lola pe mokili mokonzi. Ozosenga justice na yo na kati na vie na biso. Justice na yo na kati na mabota. Justice na yo na kati ya bana Nzambe. Justice na yo Père éternel. Ilonga na biso eza yo Nzambe oyo asala likolo pe na se oyo aza na nkembo aza na bomoi oyo akitaka pe achangeaka destine na biso topusani mpona koloba ete yo oza Nzambe topusani mpona koloba ete elonga na biso ezali epai na yo nkolo yawe na bibele tosengi justice na yo Père éternel etelema na bavi na biso pendant 3 jours oyo mokonzi Historia liboso na oya kira likolo na se Père éternel pour demander ta justice mon Dieu mon roi. Tika kombo na yo ezala glorifié, kombo na yo ezala adoré. Qui peut comparer à toi, oh mon Dieu mon roi? Ma vie dépend de toi, ma victoire c'est toi, oh Père éternel. O salaki lola peyo salimo kili oyo mokonzi. Nani azalo kola yo Père de gloire. Qui peut comparer à toi, oh mon Dieu, mon roi? Vous allez Zambé, Nabazambe. Tu as justice na yo pendant 3 jours. Justice na yo, nakati ya bavi na biso. Justice na yo, nakati ya mboka oyo tezwani.
notre séjour, Père éternel, nos enfants, Père de gloire, nos biens, Père éternel, tout ce qui est au Père, appartenir à biso. Pour le visto, Seigneur, justice na yo et télémazan. Justice na yo et télémanakaki à banzere na biso. Justice na yo et télémanakaki à bavi na biso mokonzi. Pendant 3 jours, on kolonangai, pour le visto, mona loboko na yo na vi na biso. Pour le visto, mona ta main, Père éternel. Aux ensemble, yabanzambe, nanya zalokola yo, Père de gloire. Nanya zalokola yo, zambe bikama. Nanya zalokola yo, mosantu yabasantu, Père de gloire. To pamoli bola mona yo nkolo. To sengi justice na yo, na kati ya bavi na biso, na mabota na biso, na ba famille zambe. Yo zambe otelema kamoto ya suka nkolo na ngai. Onako kata makambo na biso. Otelema kamoto ya suka nkolo na ngai. Onako za contrôle na bavi na biso mokonzi. Qui peut comparer à toi, oh mon Dieu? Ta justice, Père éternel, le Dieu de ma vie, Seigneur de gloire, le Seigneur des Seigneurs, qui peut comparer à toi, oh mon Dieu, mon roi? Aux Nzambe, Yabanzambe, Oya Salali Kolopénacé, Oya Yebani Somala, mon Père éternel, mon limo, mon sang, l'Esprit de l'éternel, Papa, et guider Bisso, et diriger Bisso, et conduire Bisso, Père éternel, partout où Bisso Tozali, le Bokonayo et Sembolama, Nguyanayo et Kamba Bisso, gloire na yo, Père éternel, et manifester, Seigneur de gloire, la Katia Banzera na Bisso, aux Nzambe, Zamboya Telemakape, Agisaka, Père éternel, Zamboya Zana Bomo, Zamboya Zani et Longa na Bisso, Ilania Zalo Kolayo, Père éternel, justice na yo, Nicolo na Bisso, Nzambe na Lola, Nicolo ya Bana na Bisso, ta justice, mon Dieu, mon roi, Bosembo na yo, Nkolo, Yahweh, oh Rame le Chidese, au défendre ta cause, Yaba juste, au défendre ta cause, Yabomo na Bisso, Koyebi Bosso na yo, Papa, justice na yo, Esala Nzambe, Nakati ya ba famille, Nkolo na ngai, Yonde, Ozali Nzambe na Bomo, Kosengi justice na yo, Nakati ya situation, Oyo Tozo Kolekana yango Nzambe, Nakati ya mboka Oyo Mokonzi, Yahweh na Bibele, na temps difficile Oyo, Lingomba ezali kolekana yango, Pepe na yo bazali kolekana yango, Bana na yo bazali kolekana yango, Bitosengi justice na yo, Etelema Nzambe, Ekita na kati ya ba vi na biso, justice na yo, Père éternel, na temps difficile Oyo Nkolo na ngai, na kati ya mokili Oyo tozali Nkolo, na mboka Oyo tozwami, yondo tinda biso Papa, yondo sala biso toya na kati ya mboka Oyo, pona kosalela yo mosala, tosengi justice na yo, na temps difficile lokola Oyo, na moment Oyo biso tozali kolekana yango, Yesu Masia, elika na biso ezali epai na yo, na yonde biso tozali kotalela, na yonde biso tozali kolika, Père éternel. Voilà pourquoi nous sommes là, Papa, pour demander ta justice, pour demander justice na yo, et telema na bazela na biso, justice na yo, Père de gloire, et telema na kati ya bavi na biso, kolo yo zanzambo, zambo ya kitaka na ntembo, zambo ya kitaka na gloire, oya yaka na solution ya pepe na ye, tosengi justice na yo, ezwa contrôle ya bavi na biso, tosengi justice na yo, ezwa contrôle ya ba famille zambe, justice na yo, Père éternel, partout liko tambola mokonzi, justice na yo, Nkolo, dans notre existence, Père éternel, dans cette terre de vivants, Papa, dans ce pays, mon Dieu, mon roi, demander ta justice, la vie na biso mokonzi, Kolo yo telema Nzambe, au défendre cause na biso, au défendre notre existence, au défendre nos familles, au défendre nos enfants, Père éternel, au kata na bosembo Nzambe, ozali elika na biso, Papa, to biengi justice na yo, to biengi justice na yo, Nkolo na ngai, etambola na biso elongo, ezwa contrôle ya bavi na biso, oza malamu Yesu, zambo ya kitaka na gloire, zambo ya kitaka na nkembo, oya yaka na bavi na biso, to pamboli bolamu na yo, to glorifie yo, Père éternel, nani aza lokola yo Yesu Masia, nani aza lokola yo Papa na Lola, nani aza lokola yo Nzambe bikamwa, telema Yesu Kristo, telema na bomoi na biso, telema na kati ya vi na biso, Yesu justice na yo, na moment lokola hoyo, na batan lokola hoyo, bana na bato bazali koluka yo Nkolo, ta justice Père éternel, esala na bavi na biso, esala na mabota na biso, justice na yo etelema Nzambe, yo okita pe yo sala, yo kita pe yo zwa contrôle, tu es le roi des rois, Père éternel, le Seigneur des seigneurs, mokonzi ya
mapinga ezali yonkolo nzambe oyo atelemaka mpe asalaka nzambe oyo akitaka na gloire père éternel topiangi bolamu na yo topiangi présence na yo nkolo na ngai ozali nzambe ozali juste père éternel na kati ya justice na yo nkolo osengi yo ozwa contrôle na nyonso yesu masiya otelema nzambe yo oyo orameleshidese yozali nzambe ya baveuve nzambe ya baorphelin nzambe oyo atelemaka mpe akataka makambo na sembo papa tolingi yo otelema na banzela na biso osala justice père éternel na bamboka oyo tovandi bokonzi yawe telema yesu masiya telema père éternel biso tolikaka epai na yo topesa bomoi na biso epai na yo nondotinda biso na kati ya mokili oyo mokonzi soki toza na bomoi seigneur c'est par ta volonté papa soki toza na bomoi jésus c'est par ta volonté ô père éternel yawe telema yo zwa contrôle telema yo zwa contrôle ya bavi na biso topiangi présence na yo nkolo na bomoi na biso mokonzi yawe tosengi justice na yo likolo ya bana na biso likolo ya bafamille na biso likolo ya baprojet na biso tozosenga justice na yo etelema nzambe yo kata makambo na sembo papa yo nde odefendre cause na biso mokonzi yo nde okata nkolo na ngai baoyo batelemi liboso na biso baoyo bazaka na kati ya banzela na biso mpona kointercale seigneur de loi bazotya babato na banzela na biso baoyo batelemeli biso mokonzi oyo batimoli mabulu père éternel po ete biso tokota na mabulu wana tosengi justice na yo nkolo yango etelema edefendre cause na biso justice na yo père éternel etelema edefendre cause na biso papa biso tobiangi yo nkolo biso toluki yo na luki ya lelo yesu masiya tobandi bapriere na biso ya 3 jours père éternel tozosenga ta justice tozosenga justice ya nzambe kozala na biso komarche na biso ensemble ta justice père éternel oyo okataka na bosembo papa justice na yo etelema nzambe yesu masiya yo odefendaka cause ya bajuste oza nzambe oyo yaka na secours ya bomoi na biso mona mabota na biso mona bana nzambe mona baprojet na biso mokonzi biso ye liboso na yo nkolo nzambe ya sala likolo na se nzambe ya kitaka mpe mpona kokata makambo na biso aza nzambe oza souverain père éternel qui est élevé au-dessus de tout seigneur oh père de gloire la justice ezali base ya royaume na yo nkolo la justice ezali base père éternel ya trône na yo nkolo na ngai yo nde nzambe oyo defendaka cause ya baorphelin defendaka cause ya baveuve papa otelemaka moto ya suka mpona kokata likambo na biso mokonzi otelemaka moto ya suka mpona kokata makambo na biso voilà pourquoi toye liboso na yo yo nde nzambe ya bikamwa yo nde nzambe ya solo oyo akataka na bosembo oyo akataki situation ya daniel na libulu ya bankosi oyo atelemaki seigneur de gloire mpona kojustifie daniel papa yo oza nzambe nous sommes là devant toi toye na pokwa lelo le 30 père éternel na butu ya lelo le jeudi le 30 juillet 2020 papa biso tosemboli loboko epai na yo nkolo yo nzambe otelema yo nzambe okata ya bosembo o père cause na biso otelema yo kata na bosembo seigneur ya justice na yo esala na bavi na biso esala na kati ya bafamille esala na kati ya mabota esala na kati ya dira 3 jours oyo biso tokolela epai na yo nkolo ta justice nzambe esala otinda biso na kati na mokili nzambe oza na plan moko merveilleux na bavi na biso car tu as dit dans la parole dans le livre il y a Jérémie seigneur de gloire tu as dit je connais le projet que j'ai formé sur vous dit l'éternel projet de paix et non de malheur afin de vous donner un avenir d'espérance papa yo oza na projet ya malamu mpona bavi na biso mpona bavi ya bana mpona bavi seigneur de gloire voilà pourquoi nous sommes là pour demander ta justice père éternel nous sommes entourés na baforce ya monde ya ténèbre nous sommes entourés père éternel na baméchant seigneur de gloire o bazoluka bacombattre notre existence badétruire seigneur de gloire notre projet badétruire seigneur de gloire notre existence mais ta justice père éternel esala na bomoi na biso tozosenga justice na yo ekita nzambe na kati ya banzela na biso na kati ya bafamille na kati ya bana nzambe ta justice père éternel ozali nzambe oyo ozali juste na kati ya plan na yo juste na kati ya royaume na yo juste na kati ya bonzambe na yo yo ozali juste père éternel le roi des rois le seigneur des seigneurs
yo lobaki mon juste vivra par la foi. Histoire la foi et pas yo. Lobaki que mon juste vivra par la foi. Mais nous demandons Seigneur, ta justice na bomo na biso, na kati ya banzela na biso mokonzi. Tu es le Dieu de juste. Vous avez zambe ya ba juste. Ba oyo bazalaka sembo liboso na yo nkolo. Voilà pourquoi to Seigneur zambe na ba avenir na biso, na ba projet na biso, na ba destinée na biso. To Seigneur justice na yo nkolo. Yango etele mazambe, yango défendre nos vies, et défendre notre existence, et défendre l'existence de nos enfants, Père, et défendre l'existence, Père éternel, de nos familles, et défendre l'existence de notre église de Bethel. Papa, tu es Dieu, et tu resteras toujours Dieu. C'est toi qui nous as envoyés, tu nous as appelés, tu nous as établis, Père éternel. Tu as un plan merveilleux, Seigneur de gloire. Tu nous as envoyés dans ce monde, Père éternel. Nous sommes son peuple, le troupeau de son pâturage. C'est par ta volonté, Seigneur, que tu as dit pour exister. C'est par ta volonté que, Seigneur de gloire, nous existons, Père éternel. Je dis pour exister, mon conju. Je dis pour la volonté, Nayo. Je dis pour ta grâce, Papa. Pour la grâce, Nayo. Pour la faveur, Nayo. Vous allez juste, Seigneur de gloire, parce que tu es Dieu et tu resteras toujours Dieu. C'est toi qui protèges les orphelins, qui défends la cause, Père éternel, de juste, oh mon Dieu, mon roi. Aux amalamu Yesu Masia, koloto biangi bolamu Nayo, ko biangi présence Nayo, na bomo inabiso, aux anzambe ya bomo, zambe ya nkembo. Oya kataka na sembo zambo ya telemaka pe a défendaka cause na biso apa yonde bikamwa yonde elonga Père éternel tobandi kotika nzambe mbana na nzambe nyonso partout bazana kati na mokili mokonzi oyo bazali koluka yo Yesu Masia tosengi justice na yo esala na kati ya bana na biso pesi biso na mboka oyo Yesu Kristo zambe na bomoi na bamboka oyo tovandi na mokili mobimba esika toye nkolo tala temps difficile tala ba oyo bazali kokamba biso bazali na kati ya basoloka bazali na kati ya baluminati bazali na kati ya baframaçonnerie bazali na kati na baroscrucier Seigneur de gloire biso sengi justice na yo wete toye na biso na mokili nzambe ezali na kati ya plan na yo Père éternel oza nzambe yonde ekimelo na biso yonde mosungi na kokamwa telema nzambe na bomoi baprojet nyonso oyo ezosalama na molili nkolo biso tozomona te nzambe me yo ozali komona Père éternel tika mopanga na yo ya justice etelema nzambe etelema mpona kokata etelema mpona kokupe etelema mpona kodétruire bacomplot nyonso badécision nyonso oyo ezosalama na molili nzambe eya epai na biso te yo otalisaki biso bazombi bakiti na kati ya mokili kati ya mboka oyo bazombi bato mabe nzambe baméchant Père éternel bakiti mpona komela makila ya bato bakiti mpona kodétruire Seigneur de gloire les habitants de la terre Père biso totelemi nzambe justice na yo esala nkolo tozali kokweyisa baforce nyonso de près de loin oyo ezali se préparer contre notre existence contre Seigneur de gloire nos familles contre nos enfants Père éternel justice na yo nkolo ekita na bavi na biso justice na yo nkolo na ngai nezwama na kati ya banzela na biso car les écritures parlent na kati ya mokanda ya Jérémie Bible lobi na biso ete yo lobaki na biso je connais les projets que j'ai formé sur vous, projet de paix et non de malheur, Seigneur. Yo zala projet à malheur te, mais yo nzambe zala toujours na projet. Yo zali ya bonheur, pona pepe na yo, pona ba santu na yo, pona ba eli na yo nzambe, pona ba oyo benga, pona ba juste Seigneur. Yo zala toujours na projet à malamu, pona bango. Mais ennemi Seigneur de gloire, bit na ye pona ko détruire, bit na ye pona ko boma, bit na ye pona ko bebisa, bit na ye pona ko panza. Eh Seigneur, vina biso to s'appuyer pa ina yo yango to sengi justice na yo etelema nzambe etelema na kati ya banzela na biso baye batandi mitambo Seigneur baye batie ba mitambo kolo na ngai batimoli mabulu na kati ya banzela na biso tangu tozali koleka to kwena mitambo wana baye ba préparer ba projet ya mabe baye ba préparer Seigneur de gloire ba mbiscade liboso na biso na zela ya maladie Seigneur de gloire na zela ya kolongola notre existence dans cette terre Seigneur tika justice na yo esala nzambe esika mabe ezali nkolo bolamu ezala nkolo na ngai esika kufa ezali nzambe to bengi bomo ezala esika ba projet ya mabe ezali nkolo bisto rendre yango nul et sans effet au nom puissant de Jésus papa yo telema yo kita yo sala nzambe justice pona bana na biso bayo bazo tambola na kati na mokili bayo bazo kende partout par-ci par-là Seigneur to sengi justice na yo et accompagner bango nzambe et accompagner bango mokonzi
esika ba piège ya monguna ezali bazala épargné Seigneur de gloire, esika ba piège ya maladie ezali bazala épargné Seigneur notre Dieu. Ta justice Père éternel, ta justice oh mon Dieu mon roi, ndenge bango moko bazali ko annoncer que vague oyo ezali koya, vague ezali koya ekoleka oyo ezalaki na mars, oyo ezalaki na avril, oyo ezalaki na mai, ezalaki na juin, mpe oyo ezalaki awa na juillet. Papa biso tozobanga te, me bavague oyo ezali koya ndenge balobi yango ekozala plus dur ke oyo biso toleki na yango. Biso toyebi ete yo ozali Nzambe oyo défendaka cause ya bajuste. Et voilà pourquoi nous sommes là, pour demander ta justice Père éternel. Ozali Nzambe oyo atutaka justice na ye kolo yondo benga biso yondo pona yondo tinda biso dans cette terre de vivants. Voilà pourquoi Seigneur de gloire, peu importe ma situation nyonso, peu importe Seigneur de gloire, ma principauté, ma domination, les esprits méchants dans les lieux célestes, des Seigneur de gloire, oyo nyonso kote ma liboso na biso, ba franc-maçonnerie, ba rosicrucien Seigneur, misala nyonso ya soloka, esprit ya ba limitation, esprit ya limitation, esprit nyonso Nzambe ya contrôle, ekoko ya na ba vie na biso na ba famille, tozali ko repousser yango mosika, tosengi justice ya Nzambe, oyo kitaki na ta ya Daniel Seigneur, papa oyo justifier ki Daniel na libulu ya bankosi, justice wana ekita na banzela na biso mokonzi. Partout tozali kotambola nkolo tosengi justice na yo nkolo na ngai ezala na banzela na biso, ezala na banzela ya bana Nzambe, ezala même na au sein de l'église na ba famille Seigneur de gloire, ta justice Père éternel etelema mokonzi bayeba uti mosika bazoya na nzenge ya molili mpona koya kokombattre bavi na biso, okombattre bana na yo, okombattre mabota, justice na yo etelema esala Nzambe même ndenge bazoya na nzela papa tika justice na yo mopanga etelema ekata bango bakoya Nzambe bakoma na lia ya destination te oyo bango bazali kokende bazala frapper na aveuglement, bazala frapper na confusion, bazala frapper na malédiction au nom puissant de Jésus, car tu défends la cause de juste Père éternel. Ozali Nzambe na bomo justice na li base ya royaume na yo nkolo, ozali ko croire na justice na yo Père éternel, ozali Nzambe o défendaka ba veuve, o défendaka la cause ya ba orphelin Seigneur. Tu es le Dieu tout puissant et tu appelles en existence ce qui n'existe pas Père éternel. Ni to sengi justice na yo nkolo, na libota na ngai Nzambe na sengi justice na yo, na famille na ngai na sengi justice na yo, na kati ya bana na ngai na sengi justice na yo, na banzela na ngai na sengi justice na yo nkolo, partout na zo kende justice na yo etelema Nzambe oyo nyonso liko appartenir na ngai papa na sengi justice na yo, car tu es le roi des rois, le seigneur des seigneurs, topesa vi na biso epai na yo oza Nzambe na bomo oya defendaka cause na biso oya telemaka Père éternel ayaka na secours ya vi na biso mokonzi kolo tosengi justice na yo etelema Nzambe, justice na yo etelema na banzela na biso oza Nzambe na banzambe papa yonde makasi na biso, yonde elonga na biso, yonde victoire ya vi na biso Père éternel, nani akokani na yo Nzambe papa telema mokonzi justice na yo esala olobaki na kati na l'écriture Seigneur, je connais le projet que j'ai formé sur vous, dit l'Éternel, projet de paix et non de malheur Seigneur de gloire, afin de vous donner un avenir de l'espérance. Yo zan avenir ya malamu pona vi na biso oza Nzambe oya telemaka moto ya suka oya kitaka pe akataka makambo na biso biso biangi yo mokonzi yo Nzambe o telema yo Nzambe o sala justice na kati ya banzela na biso na kati ya ba famille Nzambe na kati ya oyo nyonso ezali ko appartenir na biso papa biso sengi justice na yo, to sengi justice na yo le roi des rois, to sengi justice na yo le seigneur des seigneurs o telema Nzambe yo sala o telema Nzambe yo kata okata makambo na biso okata Seigneur de gloire notre situation Père éternel o telema Nzambe na bomo yonde makasi na biso yonde elonga na biso yonde victoire na biso Père éternel Nzambe ya bikamwa ezali yo mo santu ya basantu Père éternel oya telema kape a défendaka cause ya ba yenge bene cause ya ba juste Père éternel ba juste bazali banani oyo ba pesa vina bango epai na yo ba elina yo Nzambe ba oyo yo obenga po o établissa Père éternel Jésus le roi des rois, Jésus le seigneur des seigneurs, qui peut comparer à toi oh mon Dieu, ma vie dépend de toi Père éternel ozali Nzambe ya banzambe oya telemaka
ayaka na contrôle ya vina biso mokonzi. Biso biangi bolamu na yo, biso biangi présence na yo nkolo na ngai. Tu es notre guide, Père éternel. Tu es le Dieu de la Bible, Papa. Ozanzambe na banzambe, mokote azalo kola yo, mokote akokani na yo, nzambe oya kataka na bosembo, nzambe oya telemaka, oya zali notre justice, Père éternel. Eli kanabiso papa ezali bobele yo, nzambe oya telemaka na nkembo, atelemaka na gloire, Père éternel. Telema na bavina biso, telema yo salam papa, telema yo za contrôle na nyonso, telema mon santu ya basantu, bito biangi yo kolonanga, yo Père éternel, ta justice est sala, et ça na bavina biso, na banzere na biso, 3 jours yo kolo, to matina montagne ya nzambe, pona ko senga justice ya nzambe, na banzere na biso papa, to sengi justice na yo, yango ekita, yango ezwa contrôle, ya bomo na biso Père éternel, oza nzambe na bomo, nzambo ya telemaka pe ya salaka, nzambo ya kitaka pe, oyo agisaka Père éternel, nzambo ya yaka na secours ya peuple na ye, biso ye epai na yo, to pusani mo santu ya basantu, elonga na biso papa ezali bobele yo, nzambo ya telemaka pe ya salaka, nzambo ya kitaka, oyo azwaka contrôle ya bavina biso, to biangi bolamu na yo, to biangi présence na yo Père éternel, remplis tes serviteurs na double portion de ton esprit, Père éternel. Elonga na biso papa ezali bobele yo, nzambe oya telemaka pe ya salaka, nzambe oya kitaka na gloire, Père éternel. Bisto ye libosona oya kela likolo na se, oya zana nkembo azana bomo, mokote azalo kola yo Père éternel. Nzambe oya benga biso, nzambe oya pona oya zabisa biso mokonzi, telema Père éternel, telema na nkembo na yo, telema na gloire na yo Père, telema Jésus, boza nzambe ya banzambe oya yaka na secours ya vina biso, oya telemaka pe asalaka, oya jisaka Père éternel, azanzambe, bozanzambe ya bomo, nzambe ya nkembo, nzambe ya nguya nyonso, biso biangi bolamu na yo, to biangi présence na yo, na vina biso mokonzi. Tu es le Dieu capable de tout, tu es capable, Seigneur, de nous rendre justice, Père éternel. Ikitangolu na yo papa, faveur na yo na vina biso, to biangi bolamu na yo, to biangi Seigneur de gloire, présence na yo na bomo na biso, nani azalo kola yo Yesu Masia, nzambo ya kitaka na gloire pe na nkembo, ora amele shidese, kumbama na yo libera na libera, sanjoloma na yo papa na nkembo, papa na lola mo santu ya basantu, elika ya bana na bato ezali yonkolo, nzambo ya yo kakabiso, nzambo ya repondaka, nzambo ya kitaka pe ya salaka, nzambo ya yanolaka, azali malamu Père éternel, isto biangi bolamu na yo, tu es Dieu et tu resteras toujours Dieu, qui peut comparer à toi, oh mon Dieu, mon roi, ma victoire c'est toi, ma forteresse c'est toi, Père éternel, Jésus, le roi des rois, le Seigneur des seigneurs, rassemble le chou de ses, maman na yo, Yesu Masia, to Seigneur justice na yo, na bavina biso, Père de gloire, to Seigneur justice na yo, papa, na vina biso mokonzi, to Seigneur justice na yo, Yesu Masia, na banzira na biso, justice na yo, Père éternel, yango etelemape, yango esala, zambe ya lola, zambe ya bomo, Père éternel, nani azalo kola yo, Yesu, nana kokani na yo, Masia, nana kokani na yo, papa na nkembo, nana zalo kola yo, Yesu, zambe oya kitaka na nkembo, zambe oya kitaka na gloire, Père éternel, oya yaka na secours ya bana na bato, bisto pusani liboso na yo, to ye liboso na oya kela likolo na se, to ye liboso na oya zana bomo, Père de gloire, ozanzambe ya bomo, oya telemaka, pe akataka makambo na biso mokonzi, baoyo basangani nzambe, na ndenge ya molili, Père éternel, baoyo basangani na kati na molili, oyo basangani na kati na butu, oyo bazo préparer, bazo se comploter contre bavi na biso, biso yeba te nzambe, me bango bazali wana nkolo, tosengi justice na yo nkolo, elanda bango, justice na yo Père éternel, ezwa contrôle ya bavi na bango mokonzi, zambe ya lola, papa na nkembo, oya telemaka pe akataka makambo na bana na bato, biso toye liboso na yo, toye epai na yo nkolo, kosenga justice na yo na banzela na biso, justice na yo na bavi na biso, justice na yo na kati ya bafamille nzambe, justice na yo Père éternel, na ba oyo nyonso bazoluka malere Seigneur, pona bavi na biso, pona bavi ya bana nzambe, tika justice na yo esala, pete yo zali nzambe, Saoul azali koluka koboma David, azali kolanda ye, par-ci par-là, mais tango justice na yo etelemaki, Saoul akufaki liboso ya David, papa yo zali nzambe,
oya telemaka mpe kokata makambo na biso. Saul azali koluka koboma David, azali kolanda David. David azalaki juste liboso na yo Nzambe. Saul azalaki na haine na motema na ye. Saul azali koluka koboma David, kokitisa David. Or David azalaki innocent. David azalaki na problème moko te contre David et contre Saul. Azalaki na problème moko te contre Saul. Mais Saul na motema na ye azalaki méchant. Na motema na ye azalaki na haine. Na motema na ye telemaki mpona combattre David. Papa, tango justice na yo esalaki, Saul akufaki liboso ya David. Papa yo ozali juste Père éternel. Baye bazali kotelema liboso na biso mpona kotimona mabulu, mpona kotia bambiscade Père éternel. Tika justice na yo etelema esala. Nzambe justice na yo défendaka cause ya ba juste Père. Voilà pourquoi nous sommes là et nous recommandons nos enfants. Totiki bana na biso na maboko na yo, totiki ba projet na maboko na yo, église na maboko na yo, avenir na biso, destiné na biso na maboko na yo. Tika justice na yo etelema pe sala. Justice na yo ekata nkolo na ngai. Aye ba telemi liboso na biso. Tika ba koya na kombo na Yesu Masia. Kombo na bango échec. Kombo na bango confusion. Kombo na bango échec Nzambe. Kombo na bango confusion Père. Ba ko réussir te na bazela na biso. Même na kati ya mboka otozwami. Ezala ba gouvernement ya mboka oyo. Ezala ba plan na bango, oh Seigneur de gloire, diabolique et satanique. On va s'allier préparer contre Seigneur notre existence dans cette terre. Seigneur, ezala frapper l'aveuglement. Ezala frapper la justice ya Nzambe. Kolo telema parce que yo o épargnaka. Ba oya yo Nzambe. Oyaka na secours ya pepe na yo. Yesu Masia telema Nzambe. Telema Père éternel. Ba esprit à limitation, l'esprit à contrôle Père éternel. Na ba vie na biso na banzela na biso. Kolo biso tozali ko senga justice na yo. Yango etelema Nzambe. Etelema pona ko frapper. Etelema pona ko frapper na épée. Pona ko frapper na épée ya molimo Nzambe. Pour détruire ba pilier nyonso ya monde à ténèbres. Ba pilier nyonso ya contrôle. Et quoi ya Nzambe na banzela. Et quoi na liboso na biso. Et quoi na banzela na biso. Ozo frapper na aveuglement. Ozo frapper na confusion. Frapper la malédiction au nom puissant de Jésus. Que ta justice, Seigneur, et téléman Nzambe na bomoy. Durant 3 jours, oyo, ton matin en montagne Nzambe. Conseil la justice Nzambe. Na nzela ya bana na biso. Baye ba cheba complot ya mabe. Na nzela ya bana na biso. Na nzela ya ba famille Nzambe. Oyo ezali boso na biso. Biso zo mona te na misu ya nzoto. Mais na misu ya molimo etelemi Nzambe. Etelemi boso na biso. Biso zo mona te nkolo. Mais yo Nzambe oyo ayaka na justice Père éternel. Oya telemaka na épée. Épée ya molimo pona ko kata. Épée ya molimo pona ko défendre cause ya ba orphelin. Cause ya ba tu es le défenseur des veuves. Ozali Nzambe na bomoy. Vous allez frapper l'aveuglement. Vous allez frapper la confusion. Vous allez frapper la malédiction. Que la main de Dieu, Seigneur, le bon qu'on a yo est symbole Nzambe. Justice na yo est symbole. Car le juste vivra par la foi. Le juste vivra par la foi, Seigneur. Nous croyons que tu es le Dieu capable de changer ma donnée, de changer ma situation, pour bouleverser, Seigneur de gloire, ma plan diabolique, Seigneur de gloire, maléfique. Oui, quel est le beau son abisso? Tika e kwea. Comment na yango échec? Comment na yango confusion? Comment na yango échec, Seigneur? Comment na yango échec, Nzambe? Comment na yango échec? Au nom de Jésus, ils soient échec. Et au nom de Jésus, ils sont nuls et sans effet. Au nom puissant de Jésus, nous croyons en toi, Père. Et nous savons que tu es capable, Seigneur, de changer ma donnée. Car tu es élevé au-dessus de tout. Tu es omniscient, omnipotent. Tu es souverain, Père éternel. Tu es l'éternel des armées. Mokonzi Amapinda Ezali Yonkolo. Le roi de tout esprit. Mokonzi Milimo Ezali Yo. Tu es Aweyo Zanzambe. Yonde Ozali souverain. Tu es élevé au-dessus de tout. Tu es capable de tout, Seigneur de gloire. Tu es au-dessus des marabouts. Tu es au-dessus, Père éternel, de la franc-maçonnerie. Tu es au-dessus des magiciens, Père éternel. Tu es au-dessus, Père de gloire. Même il y a un roi à Mokili Oyo. Même il y a un roi, il y a un queen, Seigneur, à Mokili Oyo. Tu es capable de la gouvernement à Mokili Oyo. Tu es capable de tout, Seigneur. Tu es élevé au-dessus de tout esprit, Seigneur de gloire. Et tu es capable de tout, Seigneur. Mon juste le vivant par la foi. Nous demandons, Seigneur, ta justice. Nous demandons ta justice, Seigneur. Na kati ya banzela na biso, na ba famille, na banzela na ba destinée na biso. Justice na yo et sala.
esala nzambe esala pete mokili ebete solo ozaka toujours côté ya bajuste. Père, justice na mboka ya Congo, justice pour na pays ya Congo, Seigneur. Tosengi justice na yo etelema esala. Baye basampare na mboka oyo mokonzi. Bazali ba originaire ya mboka oyo te. Bauti na étranger, Seigneur. Pe baye na kati ya RDC pona ko s'occuper na kati ya mboka oyo. Bazwi kita ya mboka oyo. Bazwi contrôle ya mboka oyo. Nzambe ya lola. Oya sala lola pe mokili. Oya établissa Congo. Kolo tosengi justice na yo etelema pe esala. Nzambe justice na yo etelema. Mopanga ya nzambe etelema nzambe na bomoi. Pona kokata basinga nyonso, kokata banzube nyonso, kokata baplan nyonso oyo etelemi na mboka ya RDC. Seigneur, ta justice esala nkolo, justice na yo esala lobi te, Seigneur, lobi te hier te melelo, maintenant Seigneur de gloire, maintenant présent, que ta justice esala. Pozali nzambo yo yokaka, nzambo yo répondaka, nzambo yo kitaka pe osalaka, o changeaka ba donner, Seigneur, o répondaka Père éternel, ta justice mokonzi, et telema et sala, parce que tu es Dieu, et tu resteras toujours Dieu, le Seigneur des Seigneurs, to pesi yo merci, to kumisi bolamu na yo, to biangi justice na yo, yango ekita nzambe, yango ezwa contrôle na nyonso, kombo na yo ezala glorifié, kombo na yo ezala adoré, nzambo ya kitaka pe ya salaka, nzambo oyo akataka makambo ya pepe na ye, azali nzambe na bomoi, azali nzambe na nkembo, azali nzambe na nguya nyonso, apatelema Seigneur de gloire, kita na kati ya pepe na yo, kita yo changer ba donner, kita yo changer ba donner, to biangi Seigneur présence na yo nkolo, na kati ya peuple oyo, oh rame le chi de se, kumbama na yo Yesu Masia, sangeloma na yo Père éternel, alléluia. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Yoka bien-aimé. Alléluia. Yes. Ozo bon de la kitoko nzambe. Ozo bon de la kitoko bien-aimé. Yoka. Zamba za malamu, zamba za bien, zamba za bolingo. Justice ya nzambe sala. Esala kati ya vina yo mutu zo bondela na yo na Facebook. Tika justice ya nzambe. Esala kati ya libota na yo. Esala kati ya famille na yo, na kati ya bana na yo. Baye batelemeli yo. Ezala famille ya kote ya mobali na yo. Famille kote ya mwasi. Famille kote ya papa ya mama. Baoyo batelemi, batata mwasi, ba mama kulutu. Amaleki o batelemi na kati ya banzela na yo. Justice ya nzambe esala. Nzamba défendre cause na yo. Car azali nzambe. Alors mon juste vivant par la foi. Par la foi, bien-aimé, ba projet nyonso, ba pilier nyonso, o eteli bosona yo esili ko kweya na kombo na Yesu. Tika nzamba telema na mopanga, ba telemi ni bosona yo ba kweya. Ba telemi na bazela na yo ba kweya. Ba oyo bazali ko empêcher yo okende liboso. Bana na yo ba kende liboso ba kweya na ase ya makolo na yo. Ba yina yo bazala ba marcher pied na yo. Justice ya nzambe esala. Saoul azali koluka koboma David, azali kolanda David aboma ye, azalaki na haine na motema na ye. Mais Bible lobi tango justice ya nzambe esalaki, Saoul akufaki liboso ya David. David azalaki na bomoi. Mais oyo azali koluka ko venger contre David, azalaki innocent, azalaki na komoko te. Bilobi justice ya nzambe esalaki, akufaki avant David. Bien-aimé tika na bakambu yo zoleka na yango. Na situation zoleka na yango, justice ya nzambe etelema. Esala bato bazoya na butu ko réclamer bana na yo, ko réclamer vie na yo, ko réclamer destinée na yo. Justice ya nzambe etelema esala. Esala bakweya, bazo échec na kati ya banzela na bango, bazo échec, bazo la frapper na confusion, frapper na malédiction. Baye ba entourer yo, yo zala motema malamu contre ba camarades na yo, contre ba oyo baza totour na yo. Mais na mitema na bango, quelques-uns bazana besoin ko sala yo mabe. Na soluka nini ba okitsa yo. Soluka nini ba ko détruire vie na yo. Tika justice ya nzambe sala. Et sala pour être bazala confondu, bazala frapper na aveuglement, bazala confondu na vie na bango. Justice ya nzambe sala. Et sala na kati ba projet diabolique o ezana kati ya mboka oyo. Nous allons se préparer contre existence na yo, contre séjour na kati ya mboka oyo. Bazala nzamba cha confusion na kati ya kana bango. Nzamba frapper na aveuglement na oyo nyonso zali contrer na volonté ya nzambe. Ezala mosika par le nom de Jésus. Azanzambe, azanzambe, azanzambe. Amen, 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 amen. Amen, amen, amen. Yoka bien-aimé. Yoka bien-aimé.
ozo bondela kitoko elengi ko bondela nzamba mona yo nzamba pambola yo pona persévérance. Gloire soit rendue à Jésus. Nzamba pambola yo nzambe wana mona yo ndenge ozali ko bondela ndenge ozali ko persévérer nzambe wana mona persévérance na yo nzambe wana kita asala na kati ya vie na yo bien-aimé dans le Seigneur. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Zamba za merveilleux, zamba za malin. Zambe wana mona yo bien-aimé, amona yo. Zambe wana mona yo. Amona yo bien-aimé, zambe wana mona yo. Azan zambe. Yoka. Yoka bien-aimé dans le Seigneur. Zambe wana mona yo, zambe wana mona yo, amona yo. Ndenge ozali ko bondela. Baye bazali ko luka malheur na kati ya bana na yo. Bazala frapper na aveuglement, frapper na confusion. Bao ba telebi na bazela na yo ba kweya. Comment na bango échec. Comment na bango vraiment échec. Comment na bango échec. Que la justice de Dieu et moni samana bazela na yo. Bien-aimé, oko simba ngo na maboko na yo. Justice ya Nzambe. Okolobete Nzamba za bien, Nzamba za malamu, Nzamba yo kinga, Nzamba défendre cause na ngai. Nzambe akitisi ba yini na ngana sema, bako yana sema kolona yo. Osenga yo pardon, osenga yo bolimbisi. Tango justice ya Nzambe ezo telema na vie na yo nkolo bien-aimé dans le Seigneur. Ba oyo ba yinaki yo, ba oyo ba combataki yo, bakoya lokola Saoul, aye ici David, aye mon fils David. Vraiment yaka ozo epena yo. Yaka David habité. Tina motomoko aya. Pourquoi? Parce que akweyaki na se akweyaki ko combattre sous David te. Pour être molimo ya Nzambe ezalaki na David. Bien aimé, l'esprit de l'Éternel est en elongo. Pour être ba yini na yo bazana sia makolo na yo. Justice ya Nzambe telema na nzela na yo. Parti yo zali ko kende. Baye bazali ko se comploter contre yo. Bakweya. Comme on a bango échec, comme on a bango confusion, comme on a bango baza frapper na confusion, frapper na malédiction. Amen, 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 amen. Yoka bien-aimé. Yoka bien-aimé, yoka. Dandangai awa, yoka. Zamba pambola yo. Amen, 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 amen. Zamba pambola yo zo bondela kitoko. Tozana début ya prière na biso bandi lelo. Bien aimé, toko zonga na mama oyo na ebisaki bino tango tozaki na prière na 18h awa. Ezaki na coup de fil ezeko benga ngai na Kishasa. Mama moko azeko benga ngai, mwana utaki na banda bandundu. Aye mwana babwakelaki yembasu a partir ya bandundu. Mwana ye lokoleza ya kovimba. Ayi papa na ndaka bino na prière. Branda kabino na ba prière bobondelaka. Mwana nanga zana ndako awa babwaki otiko bwakele mbasu. Alors nazo senga soki boko bondela pona mwana wana. Atuni mama bozana huile d'olive na ndako na bino abina zana yango. Pakola na maboko ipesa mwana pakola na makolo. Avana bondela pona mwana wana tunaki ye mutuna moko. Nabi eske tangu yo zalaki na bandundu ezana biloka batu yo zwaki ozwaki yango na ndenge ya fraude bi ozwaki yango na ndenge ya mabe abi pasteur na juelo kwa mutote. Mais na comprendre te babwakele ngambasu. Nabi kobangelo kote simba lokolo na yo azo bondela. Nzamba azali juste. Ba oyo babwakeli yango ndeto bondela wa mbasu wana ezolongwa na lokolo na yo pe okende pa na bango. Bato babwakelaki yo. Nzamba aza juste. Bondeli pona mwana wana. Na ebisi tozana 3 jours ya prière ozo bondela thème ezali la justice de Dieu. Nzamba Nzambe azwa contrôle, azala juste na kati ya situation wana. Alors na bondeli pona mwana wana. Na kolinga pe yo sika yo zali. To sala prière moko ya autorité pona ko bondela pona mwana wana komo na e baron. To tika ina bavon pardon, komo ne bavon. To bondela pona ye ko tika na maboko ya Nzambe, bavon sika zali maladie oyo ya mbasu oyo babwakeli ye, bato babwakeli ye ezonga esika uti. Po mwana lobi azana problème moko te. Alors ba babwaki yango, soki eza normal, maladie ye na nga normal. E kenango de to bondela ke mais soki eza bato basali ke mwana na zala te na maladie wana. Kaka neto bonde lawa elanda bango na village kuna na bande soki na kikwiti soki wapi ekene ko bango na kombo na Yesu Masia to bandi ko bondela alléluia na kombo na Yesu Kristo au nom puissant de Jésus apa to yeli bosso na yo kotika bavon na maboko na yo Nzambe esika bavon azali Père éternel to telemeli ba plan nyonso ya Mungu na Nzambe mbaso oyo babwakeli na lokolo tika ezonga retour expéditeur au nom de Jésus. Seigneur moi no azala libéré azala guéri maintenant na kombo na Yesu Masia
ta main est localisée, moi na oyo. Bavon ici, quand je dis Père éternel, to sengi ta main, to sengi lo boko na yo nkolo, et simba lo kolo na ye, et sika wapi wabakeli ye mbasu nzambe, mbasu e kauka na lo kolo na ye, e kauka na lo kolo na ye, e kauka na lo kolo na ye, direction Kinshasa, là où moi na wana zali na mbinza, kolo to tiki na maboko na yo, direction Kinshasa, Père, sika moi na zali na minute oyo, Yahweh, tozo bondela, ozali zambo localisé, na mboka ya Kinshasa, na zone ya mbinza, esika mwana nazali na lokolo esika avandi na kiti soit na mbeto nzambe ekauka maintenant au nom de Jésus. Tu es le Dieu des miracles, tu es le Seigneur des seigneurs. Bible lobi batinda kili loba peli lobe bisaki bango esika bazalaki par la foi en Jésus que ta justice nzambe sala mwana azala guéri azala rétabli maintenant au nom de Jésus. Baoyo babwaki masu maladie on a kati ya nzoto ya mwana oyo ezonga Seigneur de gloire retour expéditeur Père éternel ozali nzambe o défendaka cause ya ba juste o défendaka cause ya ba orphelin Père tellement Seigneur de gloire na minute on a buti ya lelo nkolo ko telemisi mopanga ya nzambe Seigneur ko telema na vie ya bavon Seigneur azala guéri au nom de Jésus azala libéré au nom de Jésus. Demain matin cet enfant a telema nzambe demain matin Seigneur de gloire demain Père éternel le 31 juillet mwana oyo atambola nzambe mwana oyo atambola ozali juste Père éternel mwana oyo atambola nzambe mbaso ekauka na lokolo na ye nzambe azala guéri maintenant au nom puissant de Jésus-Christ. Nous croyons en ton nom Père de gloire. Tu es capable de tout Père. Ozali nzambe ya bikamwa yoka kolela mama na ye nzambe tellement justice na yo esala Père éternel car tu es Dieu et tu resteras toujours Dieu. Te pesi yo merci. Tokumisi bolamu na yo na maso oyo sali, tu nous as exaucé, tu nous as répondu Père éternel dans le nom puissant de Jésus. Alléluia. Zambe azalokomo. Zambe akumisana. Tikala kimia. Alléluia. Zamba za malam. Zamba za bien. Zamba za malam. Tikala kimia. Tikala kimia. Tikala kimia isika yo zali bien-aimé. Tikala kimia isika yo zali. Tikala kimia isika yo zali. Tikala kimia. Mbasu wana ezongi na bandondo. Ezongi na bandondo esika utaki. Ezongi na bandondo na esika utaki na ndako moko ya mutu agwakelaki ye ezongeli ye mbala moko. Nazomona yango par la foi en Jésus. Ezongeli moi demain matin moi na fa tambola. Il faut azonga normal. Zamba za malamu. Tikala kimia sika yo zali. Na sengi na mama mbemba ko sala prière ko bondela. Pour la première partie et pour la fin de prière na biso. Otobondeli Père de gloire, to pesi o merci nzambe na nguya, nzambe obandaki na biso, nzambe okomi na biso na tango oyo. Papa ya solo to bondeli. To yaki lokola bana kolo liboso na yo, to bondeli pe oki lo sambo na biso. Na kolika ete nkolo na nguya lo sambo to sali papa e mati lokwa liponza na belle mataki pai na lokolo. Alléluia. To pesi o merci po yoki moko na biso nkolo. Ezaki hasard te Seigneur de gloire. Yo ndimi biso to sanga na batango lokola oyo. Papa 3 jours oyo kolo na nguya. To ye pai na yo nzambe lokola bana. Koseba ka justice pai na yo. Nzambe ya solo mokilo etondi na injustice. Biso moko to kokite kolo. To ye pai no pendant ces 3 jours oyo tonito mona bikamwa na yo. Papa telema na mopanga na yo kolo na nguya. Yo sala justice na peuple na yo. Père to ye pai no po to yebi yo sa solution. To yebi yo kataka toyebi soki yo telemi papa monde moko te ya monguna eza na doa tango yo kitaka nzambe misala na bango ekweyaka tango biso tobondelaka mabondele tomata nzambe tokita gloire na yo nyonso echangeaka père na gloire na yo toyeba yo nzambe po toyebi yo nde makasi na biso na yo tobengami kaka balongi na yo kolo na nguya toyebi ete papa tokokoma bisika okilekanaki te na yo elongo papa ta bambaso ekwei papa biso tokonyata yango tokobela te na yo papa kanduna oyo bayaki na pona koluka kodétruire peuple
mbote na yo papa ezozongela bango au nom de Jésus. Injustice basalaki na papa kaka prière à 3 jours oyo papa ezokota justice totale au nom de Jésus. Amen. Kombo ndimi tokota prière oyo makambo sika eza kati na biso. Kole ya soko na montagne na kombo na Yesu Masia po toza balongo. Papa nazopesa na hasard te kolo na nguya ondimi toya na présence na yo. Kolo toye pa inoko toye kaka. Totie like na biso na moto kaka. Ndambo bandi na biso mokolo lelo père. Totiki nyonso na maboko na yo. Kino to bima prière oyo papa totatola. Kino to bima prière oyo papa monde ténèbre papa ekota na débandade. Kino to bima et gloire misala na bango ba loi baza ko établir ba décision baza ko nabo bazo benga mabakonzi ba reine ba roi Seigneur misala na bango nyonso ça la partie pour yo kiti papa à cause de ba prière Seigneur ngana ana ko lika papa amen nazana ko lika to bima boye te nazana ko lika biso to simiza pa nazana ko lika bango de ba ko to bango ba ba ke papa tande bango moko ba ko ya papa na kombo na Yesu papa na chiki na ntango na maboko na yo yo bandaki na biso na première partie okomi na biso na tango tondimi dia to bimi balongi mais na yebi ti to continuer prière o nzambe ozo sasu makambo kitoko pe ya stika kati na biso nazotandola boye na kondima nyonso mpona yebi oyo te kati eza hasard te mokonzi na tike te kombo ne tombo lisusu tango totiki deuxième partie na maboko te tondisa su ya sika tondisa su makambo ya sika afin que peuple no partout na monde entier oa perso bazala abénéficier na bonzambe na yo ochekati na biso moko tokokaki te yango totiki le reste ata na maboko na yo papa ntango ezaka bénédiction mpo na moko justice ne esalama po yango nde toyei koluku papa mimoni kwa mokonzi mpe mobikisi na biso nde tobonde lokola moto moko tolobi gloire et louange à toi Seigneur Jésus-Christ. Gloire et louange à toi Seigneur Jésus-Christ. Amen. Tobetele Yesu maboko makasi, betela Yesu maboko makasi. Oh. Beta maboko na kombo na Yesu Masia. Nzamba pambola bino. Amen, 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 amen. Nzamba pambola bino balongi. Ebandela likambo eza na promete Nzambe atalaka suka. Tobandi na ebandelelo. A 0h awa tokoti na kati ya kokila pe ko bondela. Bien-aimé, lobby à partir de 3h30 heure à London, 3h30 heure à London, tout ça dit na live passer na biso Carlito akozala vraiment en direct, akozala live en direct. Apanguna bakozala 4h30. Alors bandeko ba ya Zoom to kota na bino à partir ya totia 4h10 de to kota po phone oya kotea na yango to kota nango na Zoom. Donc vous patienter pendant 10 minutes wana tant ya zo kata a rejoindre l'émission na Facebook. Alors ben on a to kota bino ensemble. Bana bazana vacances, tous en vacances. Vraiment ils ont likambo ya sacrifice na kata sacrifice nzamba pambola yo to traverser na fin de semaine awa poto kota août. Tant to kota na mois d'août na kamomine na nzamba ko sala pote justice ya nzambe ezotelema na kati ya traverser na biso ya fin de semaine awa poto kota na mois d'août. Tika nzambe na ngai apambola bino nyonso na 3h30 heure de London. Vraiment sacrifice dans un esprit de sacrifice okulamuka oyo kamaloba na nzambe. Na bazana Zoom ok na Facebook. Toranda message ya mutu na nzambe ekozala lipamboli. Kolo na biso apambola bino bozala malamu bozala na kimia na mabota. Kolo apambola bino bye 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 bye. Asalilo sabo kitoko amonoko bapamboli asiri na bitema basasolo koloka bapamboli na monoko na bitema bazolimba oh yesu nyinyango tokomona na mokili olingwaki wasyo
Amina pesa mabala